papa na biso makolo kotambola kozongela biso papa motuna etuna maki vous allez na émission dis-moi tout donc émission oyo ya biso lokola olandaka ba radio na biso oyebi ke na émission oyo on dit tout tozali na langue liée te tozalaka na langue na biso na kati ya libenga te tolobaka oyo nyonso ezali polele parce que toza na posa te soki mboka na biso tokosikola yango tokende lisusu avec beaucoup plus d'hésitation ou avec des sujets qui n'ont pas été traités. Yango wana na radio télé Kimpwanza na émission dis-moi tout tolobaka nyonso invité esengeli aloba nyonso soki alobi nyonso te biso tokoyebisa ye nyonso. Si l'invité ne sait pas tout nous dire, alors nous allons tout lui dire. Papa Motune Tunamaki, est-ce que Apareko ezali mouvement politique oyo ya batu ya un PR oyo bazongi baboyi kozwa bokondi to bazali de trop na pouvoir oyo ezali en place parce que to moni pe batu un PR mingi batke ko soutenir bapaya oyo bazwi mboka na biso. Est-ce que bino bozalaki de trop te baboyi bino yango wana na koboya bino wana bolobi bosala mouvement oyo ekoki ko contrecarrer bapaya oyo bazwi mboka na biso tope ba oyo base rallier oyo bazalaki na bino na MPR oyo base rallier motuna yango wana na zonga kisu na motuna mibaya mibale sous question ezalaki est-ce que Papa Ngwanda Honoré azali un repenti ou bien azali na makambu kaka oyo to yebelaki ya deuxième république po akonza mouvement oyo apareko po ekote la biso na mboka ndenge tolingi to sikola yango. Papa première question, après deuxième question tokotuna na papa likambo papa Ngwanda tokotuna ngo après mais première question na nous répondre biso comme ça tokoyeba. Merci Ningi. Merci Ningi. Il y a toujours des techniques qui sont la biso ba tokoso lelo. Mais Malingina répondre yo très clairement pour la bati ya pareko ezali mouvement ya bato yo bazali ba revanchard te. Nous ne sommes pas de trop. Tu veux ça to libérer mboka pour lobby bateau bazana pouvoir baboya tibiso. Non, ce n'est pas ça. Parce que ce que ça dit bien, parmi bateau réunion sur Batalana Mobutu, M. Banda Azali, l'un des rares qui a accepté de prendre le parti Yabanamboka, Yapeuple. Azali, l'un des rares qui n'a pas trahi. Et ce n'est pas que bateau bazana pouvoir les lobes avec qui était. Au lendemain, il y a chute, il y a régime, il y a Mobutu, il a été sollicité par ma Rwandais pour Azala à la tête, il y a RCD, il a refusé. Tout le monde. Donc, ce que dans la pour la pouvoir, honoré Banda Ouaï Kozala Ouate, je crois que même Yotan Godo Tuna Motuna Wana Soko Zali sincère, au comment on a que ce que dans la pour la pouvoir, honoré Banda Kozala Ibate. Pour bamingi au baza kuna lelo baza ko travailler kuna lelo bamingi bazala qui attend la carrure au bout du tangai je ne voudrais pas avoir la faute naza na fausse modestie bazala qui attend la carrure ya honoré Ngandate pour na botala ozomona donc ce que honoré Nganda aza kuna ce n'est pas parce que la payer mais c'est parce que hier a lingi apprendre à du côté à faire à beaucoup pour soutenir bateau bazali kobe disambo kate bateau bazali kokonzambo kate akoki kosala mosala elongo na bapaya te lelo la tête ya honoré Nganda ezali mise à prix. Pourquoi? Parce que non seulement que abeaki kosala na bango mais azali komimisa polele kofungola polele miso ya bana mboka po bayeba ke mboka na biso ezwami na maboko ya bataya na fait ezali koya mpona koluka kocorrompre M. Honoré Nganda aza koboya yango bango bazoya na molili ya azobimara na bango polele pour dire ke batindaki moto boye me ngai nakoki kokende kosala na bato te parce que bazali bana mboka te papa biso na apareko ezali
ezali barevanchard te baoyo parce lelo bandimi bango na régime te nde bazokende baluka bazonga mpona koperpétuer le régime imperdis. Non, okomona ke parmi bato oyo batikali na biso na kati na pareko moto oyo asalaka na Mobutu bazali mingi te. Je crois que ezali bobele monsieur Honoré Mbanda nde oyo amonani polele moto asalaka na Mobutu elongo bazali mingi te les grosses légumes ya régime ya deuxième république elongo na biso. Mais otangi kombo moko wana efesinga esengo mingi bapozolanda ngai papa loba tozakoyoka dino tout olobi repentance. Mais moi je crois que la repentance est une vertu. La repentance est une vertu. Et M. Honoré Mbanda, c'est vrai que c'est un repenti parce qu'il a écrit le premier livre, ainsi sonne le glas, les derniers jours du maréchal Mobutu. Et dans ce livre, M. Honoré Mbanda a dit Poulele, quelles étaient ma responsabilité dans Bango, ma collaborateur proche à Mobutu, et quelles étaient ma responsabilité dans Yé, comme l'un des responsables aux côtés de Mobutu, et quelles étaient ma responsabilité à Bissonyon sur le pôle Manambuka dans la chute, dans la descente aux enfers, où l'on Canabiso et qu'on est parti dans le régime Ouana. Ami Bomba Kité, n'a évité Papa Marcel, ce qui te occupe à la sincère, ce qu'il y a comme ça, des acteurs politiques proches du maréchal Mobutu, s'il y en a comme ça aidés, ce travail. Il y a reconnaissance, il y a la responsabilité d'Abango, m'a commis beaucoup, à tout ce qu'on a beaucoup, mon côté a commis deuxième livre. Sans compter la multitude de conférences et de presse à Sassala, dans organes de presse internationaux comme nationaux, où les azapotens pardon et pas une peuple par rapport à la responsabilité d'aller aux côtés de maréchal Mobutu dans la gestion du pays. La répétition qui va aller, les acteurs politiques saïlois qui ont demandé pardon au coup là où ils sont dans pardon. C'est pour vous dire tout simplement que les Cambo et le Barabido Awa, ils allaient que M. Honoré Mbanda à prendre conscience. Il y a situation où le mot présent à Angolero. Alors, lobby, biso moko tebe bisaki mboka. Mais tokoki kosi kamboke ke débrouillé. Et donc, tout munda biso non so poto luka ndenge nini elongo. Toti kolamboka na maboko na bapaya po ata soki totalaki mame lobby. Tokoki kosi kamboke kupate. Et donc, tomeka na makasi na biso nyonso. Ndenge nini tokoki kosi kolamboka na maboko na bapaya. Ça, Honoré Mbanda l'a dit. Et ça, Honoré Mbanda va le faire. Pour la ligne. Parce que ce qui lobby est débattu, tokoki kosi kamboka est débattu parce que lobby est débattu. Non. Et donc, il est là, tout le monde nini, tokoki kosala makasi poto si kolamboka na biso, toye bandenge nini tokoki kotia yango sur les rails ya développement. Ozomona ezali te basoyo bazangaki baposte te ezali soki ezalaka kaka mpona baposte papa Marcel mais Honoré Mbanda fai kozala na biso awa te ngai oyo nazoloba na yo nasalaki na FR te nayebi makambo ya FR te nayebi FR lokola moto oyo ntango okotami ozali d'office membre ya FR nayebi yango mais nayebi mpe te lobi ntango tokokende ezali mpona kokende koperpétuer régime ya FRDC te ezali mpona kosala komemase qu'on appelle le renouveau parce que papa Marcel ifo oyeba yango na kosukisa wana ke ata soki tondimi elongo na bato nyonso ke M. Honoré Mbanda azali un homme nouveau te parce que asalaka na maréchal Mobutu et tout mais c'est quelqu'un qui a apporté le renouveau dans les discours politiques ya mboka na biso. Azali moto oyo parmi plusieurs capables ya kobi kwisa na likambo ntango asalaki mabe mpe ya koloba bandeko tokisala mpe tolali kaka pongi soki ebebaki lobi biso bato tobebisaki me soki ekobonga kaka biso te tokobongisa
tokoki kotika mboka ekwela na maboko na bapaya te mpo olobi biso tozwangaki na mwa na mbeba. Voilà un peu le discours oyo M. Honoré Ngwanda azali na yango ezali ya kokorige tire edebaki lobi lelo ebonga mpo biso bana mboka toprendre conscience ya ndenge nini tokoki kotelemisa mboka na biso. Voilà un peu le sens ya combat oyo tozali komene au côté ya M. Honoré Ngwanda na kati na Apareko. Merci mingi papa Nabiso yo représentant ya Apareko toza kotala parce que toza na émission. Je rappelle que nous sommes dans l'émission Dis-moi tout. Nous n'avons pas notre langue liée et nous n'avons pas notre langue dans la poche et nous n'aimerons pas que nos invités aient langue dans la poche en arrivant sur notre plateau et non plus qu'ils aient leur langue liée. Tozali donc na émission oyo Dis-moi tout oyo eza koloba oyo nyonso peuple congolais azako mituna lokola mituna papa motuna lisusu etunami toyebi que repentance eza malamu congolais atangaka mingi te wana ezali évidence moko biso nyonso toyebi yango congolais ayebi penza alekisaka tango na ye mingi na kotanga te olobi. Monsieur Honoré Ngwanda a écrit des livres. Il est dans son deuxième livre édité, je ne sais pas. Mais wana toza koloba esengeli toyoka parce que eza malamu kokoma parce que tomona pe na tango Mobutu akomaki alobaki makambo oya alobaki ezalaki très important. Tozwa kaka manifeste ya nsele wana ezalaki eloko moko très bien fait à lire. Manifeste ensele okomona ke ezalaki kitoko pe ezalaki malamu mingi soki ezalaki mise en pratique. Mais maloba la théorie ne se pas suivie de pratique na pratique plutôt pratique elandamaki te na yango wana totuni lisusu motuna papa Honoré Ngwanda à se repentir bien sûr na mikanda na babuku oya komi. Est-ce que à ça sali repentance wana abengi biso to aye ngana kosepela aya na émission? C'est déjà une invitation que je lance à monsieur Honoré Ngwanda Zamboko na émission na biso Dis-moi tout aya ko éclaircir biso ba congolais na repentance na ye parce que il y en a des gens qui se posent encore des questions. Est-ce que l'on entend de monsieur Honoré Ngwanda est seulement des choses qui viennent de lui ou ce sont des choses qu'on lui a prêtées, a commis na livre ou bien ezouta na monoko na ye moko. Na yango wana soki ba image ezali topé ba cassette ezali oyo monsieur Honoré Ngwanda a lobby à se repentir à sengi bolimbi c'est pas ba congolais. Moi je crois la Bible nous dit to pardonner. Je crois peuple congolais paix et c'est limbissier. Et alors Nazako Tuna Motuna, est-ce que Papa Ngwanda, il est prêt à pouvoir au moins un jour passer dans ba émission Nabiso, non pas pour Ayako se repentir, on croit à sa repentance, mais qu'il dise au moins aux Congolais qui hésitent encore jusqu'à ces jours que lutte oya Zak Pingakomene et za lutte, il y a vraie repentance et lutte, il y a vraie libération pour Tozongela Makambu Oyo, il y a deuxième république té Tozala na Makambu Oyo etali deuxième république té poto zala sous mabete. Papa dis-nous tout. Na likina répondre là-dessus. Oui, papa Marcel, na évité je crois que vous allez nous voter dans le journalisme au Bolivie du Sangai. Tu es quelqu'un, vous êtes quelqu'un au tali déjà mingi. On dit un peu comment les acteurs politiques congolais bazali pour se mouvoir dans l'échiquier politique Yambo Canabiso. Mais ça fait 10 ans que M. Honoré Ngwanda Libanda. Ça fait 10 ans. Et ma livre n'a lié et limite. Dans le premier, Ezali, le long a presque 8 ans. Ou 6 ans, quelque chose. Aux hommes. Parce que c'était presque immédiatement après Kobimana Bango qu'il a mis ce livre-là sur le marché. Ce qui n'a compté, n'a évité ce qui n'a pas compté le nombre de fois que M. Honoré Ngwanda à l'état n'a pas radio, n'a pas télévision, pour apporter d'un peuple pardon.
Oyebi, papa Marcel, là, je crois fermement et que dans la moto, mon côté, où il y a l'unanimité. Même Jésus-Christ, il n'a pas fait l'unanimité. C'était Dieu, le Fils du Dieu vivant. Mais quand on va faire la Macambo, ici, il y a eu des gens qui l'ont appelé, qui l'ont traité de Belzébuth. Donc, ne croyez pas que ce qui est du Christ, en tout cas, si c'est l'unanimité, c'est Honoré Mbanda qui fera l'unanimité. Maintenant, mais simplement, le problème des amis, le problème, il y a conscience, il y a moto na moto. On ne demande pas à tous les Congolais de pardonner à Honoré Mbanda. Mais on demande aux patriotes congolais de comprendre que le combat qui est le nôtre aujourd'hui, il y a eu combat, il y a Kobanda Koko, la Namako, qui a prévu sauter. Parce qu'au moins, tout le temps que nous avons passé ensemble, dans cette émission, depuis Tobandaki, toujours les choses qui intéressent les gens, toujours tout par rapport à la moto. Comme si le Congo, 60 millions d'habitants, c'était Honoré Mbanda. Autrement, même les gens au côté dans les pièges, il y a des mots, le bazar pour l'Inaboka. Plutôt que de parler des avions, où il y a aussi Caléron dans la quartier, dans Singatani, on parle de tout le temps où ils allaient. C'est pas déjà très tard dans la nuit, ils sont tous commis retard, c'est un niveau de sous mais ce sont les pas toujours autour de la Honoré Mbanda. Non, je crois que le combat de la Parico, ce n'est pas un combat où il faut tourner autour des personnes. Le combat de la Parico, il y a un combat... Papa Makoloko Tambola, je m'excuse, là, je reviens. Si on doit mener une lutte de libération, nous voyons que même Oyoti Kotanga Kombo et à Jésus tout à l'heure, c'est-à-dire même Jésus à Salaki unanimité, c'est vrai, mais nous avons vu, si vous vous rappelez, en introduction, je vous ai posé la question de savoir qui est le fondateur de la Parico, Oyebisinga Eza Papa Honoré Ngwanda, c'est-à-dire il a eu une idée de pouvoir libérer le pays. Et